Era alobeli mari ya tumba. Eza makambu na bangone ebite so elikamu nini? Alobeli mari ya tumba, alobeli kasi era vrema na ebite. Likambu mokwa eko loba. Na kwa otika mbongote. Po na yebite. Soka za maledik. Soto likamu nini. Na yebite. Soki molimo nini kote lakene makambwana. Adlobi makambwa ye na Maria Tumba. A reproche Maria Tumba. A klashele ye. A tjena Kevin. Mako suka bongo te mbala moko. Bote ba papa. Ba mama. Ba lele. Bote. Barando. Ba barando. Bote. Ba toyo. Badinga ka rando. Na ba oyo. Badinga ka rando te. Bote. Ba jeune garçon. Na ba jeune fille. Bote, bana mike, na ba bebe. Bote, ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko era bimisi, maloba oyoyo, na kanza bota manangwe. Et tant que era bota mana Kinshasa te. Mais mentalité wana julango api. Poso wa bota mana Kinshasa na ngana loba. Mentalité wana zi wana Kinshasa. Mais kota bota mi. En tout cas batu wazana mentalité bongo. Nga penza personnellement na kuroza na bango te. Era bimisa. Maria Tumba, otangate yango za bongo. Okoli na pasi, dino batu okoli ba kukote ba kote moko ya pasi. Okoli na pasi otangate. Donc bandeko, era, akoko shanze bilamba, akoko shanze bandaku, akoko chanze ba relation, me na mutuna yako tika laka ko chanze te, ko finga biso batu asite, ko finga biso batu to buka biki, ko finga na bateo batanga te, ondire batanga te, na volonté na bango, ondire ndeye bakoli, baso boma Zaire, baso boma Mokili. Tala era, tangu yoko magina kine, tongwe tani. Eh? Po yo melati, lipa kako melaki, batu bako tekila yuwa, batanga te, tuwa tanga, azamona site batapasi. O dejeni, po yo liya kwange, o estafe, na kabri, ya kapela na ngula kapela. Batu wane. Bakoli pene basite. Toba tangate. Toba pukapi. To era chaka na mutuna yo. Batu asite ofinga ka. Batu otanga ofinga ka batangate. Na batu yo. Babuka babiki, bamodeli kako yofinga ka. Obandiyango banda so kiyo api na ebite. Otika kangote yeba batuwana. Bangonde bazaka na posa na yote. Yoko servire rie na vina bango. Oyata na generasyon konsya na yo. Bango baza konsya ke yo. Bayebike yonde mtoza inkonsya.
oya na makambo dengo yeli Maria Tumba bazo kipe yo atane lokote soko tuba yoki makambo yo soloba balimba talaka mwana mbale olobani mais rien du tout batu bako pesa raison hein? Bakina pero bokoli na bokote moko ba député bala la rapongi na gouvernement bato bakote armé pona ba grade pona kubundela mboka te pona tenir simba ye ala disimba ye na li o chebiso ya zo mo ti s'intéresse bato bokoli na ba Na 200 mètres carrés, il y a un secteur où il y a. Bino. Bangonde mba olo banayo. Bangonde so pete. Mouke kaka. Mouke oba yamba ko peka. Oba yamba o liboso te. Ba oba yamba o liboso, si ba bwaki sa yo. So ba pesyo ka mbote pona respect. Donc, mon kiliwan est en boulaké, au yozanan. Ata biso na poto. Mais biso batouan ma benga bango bazo bate. Ma benga bango pete go tangate. Yango basala ba formation. Pa mundele, moutou a tanga asisi ba université. Na oya tanginete asisi ba université. Moko tazazo. Zo papa kouye ba yo. Je suis un peu plus de temps. Na niveau oyo le belarabatu. Ba vo rien, ato la tse lo kwa woye ba rien. Siko bate o finga ya cité, sito so na kanisi ba mama na biso, ba grand sœur na biso, ba leki na biso, ba cousine na biso, ba kata na mutu na simba zikta, po na ko longwa njiri seko maf, kokende koteke la bino ndunda kuna bolia bino batu bobota makote ore bimaka sepe bangungi mwa memela kabino ore ngona ebite sepe batera sewana na ebite donc respectaka Je suis un peu plus de temps. Kende luka. Po bato bazo lesa yo eloka tongo ti pokwa. Bato mayele basali ba boulangeri. Basali ba patisserie ba biloko anato. Na Congo, bato bazo ramapa na boulangeri ba kopesa yo. Bato cité. Batwa cité na batwa cité ba komba pe ko sala ba four na bango na mayele ya bango ba sala pe mapa oya bango ba lié kuna yo na balaba na bino nanda sala ka mapa pona quartier na bino patisseni na zalé sala ka mapa pona quartier na bino po ba boulangerie si je me rappelle na zaï mapa bodia Ma foi ambassade à la ville. Bon côté. Je suis comme un
Po bando lobaka na mone loko yo kreate. Banda yo lobaka na mone loko yo kreate. Tangu po zaki muke chokomi na ajwa la gino, na mone loko kreate. Ambo, ba relasyon. Nalanda ka biografi, ba biografi no pesaka. Gaita na zokola. Donc, na zaki deja, o lobaka ngo, kalatopi akiso mo soso wa. Tant que papa n'a pas de imitation, tchikali, au fond du pas master, comme moi ya boye, de bilogo yo salangwana, menga papa robot, moi na cité na boumwana, na salaba kamina fil de fer, paye kitoko, son na kangi mied, on dirait écriture. Otali penza Volkswagen et vandi. Na sala ba matirin, na sala radio ya mabaya, ba koko pe bazanga ba radio ba voisin. Ako moyo ka pe informasyon na pe baya. Na sala ni. Yo sala ni ne pa kusipe. Na bumwana na. Ba para na omitasyon, ba jambo, ba memyo na fatir ba ketiko, otanga na kola kitoko, hein? Tala sobo zaki pizna na valer, na tiesiko en general, hein? Ba no bazalo kola yo, sobo zaki na valer, na poto awa, beba na site bazwa place ten, beba na site bazwa place, kaka na ba formation a poto, bana cité ba koma ba infirmière ahora poto kaka na ba formation a poto ba koma ba aide soignante kaka na ba formation ba poto ba koma ba chef d'équipe kaka na ba formation a poto ba koma ba grand électricien ya ba trifacette. Y'a ba kinfazé, y'a ba tester à tournevisté, y'a ba tester à distance, au beti pa, au ebi koreali. Hein? Donc, samba na cité, samba villageois, au basaka au fond du village. Beaucoup fi. Beaucoup fi dobino hein yona group na bino wana bokanza bokola na or na kingo rien du tout bokola nde na chaîne ya besclave na kingo biso batwa cité na kata Afrique na bino na kata Congo zai. Boza na ba gronomi nini. Obo yebi. Na histoire na bino. Babiloko boliaka. Bato ba kreyango ba bimengi na universite nini. Bolo ba nangako. Boza na ba nani Obama yele bocha na histoire. Ba dekouvra ki mfumbwa. Fumbwa, eh? Fumbwa. O lelo na monda nite bazolia. Safu. Bafrui pou ba ibake balia ka mou. Tjena nga patuwa na batanga gine kon nini. Universite nini. Ba ibake fuyo balia ka balia ka mou. Pondu. Ti lelo na monda nite. Ba peye bere ba ibia balia ka mou te. Ba banga ka mou. Na Asie pondwe botaka. Na Amérique latine ma pondwe botaka. Ma tembele botaka. Bato bazo ma ila ma tembele. Pondu. Yebi sangai. Babimana université nini. Po bato wanande. Yo. Ocha lo kolonatari nzaka pepe na wangote. Bato wana batambo na makolongulu.
Batu wana ba misu ba yeba kukomata ate. Me bango mbasala ka yo. Odiako la mugi na tongo ba lecho mfumbwa. Basomi na gambela. Batu kati na bilo tembu bagene buka mfumbwa. Bango tembu bakata ango mike mike. Bango pe tembu bateka kango. Loko la biso. Toteka abandunda. Bakuanga. Bamatebe. Basavoka. Bamanga yangu. Manga sende. Basoka biso ye. Mwana mama ndunda. Pana bido walamba akuanga. Mena poto a tozali. Bamarche de l'égrime. Tozali ba au champ. Tosa batu minene. Yonde. Ozaka ka ozali. Donc era yo. Na planeto yo oza. Anga mo Dieu. Era. Yo na planeti tero yo. Oza. Oh nkolo. Bakota kolo na makambote. Pe batanga kumba kolo pamba pamba te. Ozaka mutu. Meko kontaka te. Kozo servi na société. Rien du tout. Génération conscient. Nazo sabsibilize batu. Tana nego bisabino sikoyo. Gai era na keki na koti na boite na tali ba ma fali paso pe na mete loko na bango basi moko fwa kito c'est possible de vati kambi ba na lobi biso na poto soki mwa sa vandi bozo zela moto kika na kede soli sa bango na koma pembeni bo tanti nengi ni sava sava bonjour et bonjour. Ndeni bovandi boy. Bango bazo nsenga mbala moko. Tala tonto kende direct hein. Na $500 na ozwate. Me era. Sikwa lobi na biso. Bafi tu batambu na kabutu. Te bango banda lelo. Basala kindumba. Bao bakota kana boite. Basala kindumba. Siko ye. Avaya poto. Atambula de babwa chwana. Siko biso bata cité. Tango to sadan mike. To yebi deja ke. Soy ba lobike. Ba londone. Bazarana vi. To yebi ke. Ba bandumba. To kota ta bwa chima okunate. To sa bana mike. Ba miner. Me to yebi ke. Kote soza kom. Ezana jambo jambo. To yebike batu asala ka kinduma na vile bapenga na bango balondone to yebi siko era asa mwana mukekeka kaza na senga seta do tango na yebi makambu wane na zana baduza na yebike Louise Ponteza Louise Zalakawa publicite na kisana na TV. Louise Pontam, Emanstam, et le cacate à Louise, et la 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 la, da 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 willem. Awa! Parce que tout ça va bonima, y a classe. Bokoro bima, au doublé de la sautrase. Osa mouana mouke mou yebo tambola. Mais quoi, ça va parenté? Parce que. Bako lupano ba tambula aparto te. Oke nipe chak jour te. Obi ke lelo. So na bimika klas na double. So na komikuna na beti tour na chanze na zongi. Ba ote se zeti anango pe bele. Tango yeko si la sotras pe anango bele. Este ka pe zalaki. Doto yebi tu. Me ba na site.
Tu vis très bien, mon putain, ça. Oh, chez nous. Mon Balaxi n'a pas le pan à tata moussa mobout. N'est pas qu'on a pas clôturé à Temenda Wajitok. Nathalie Pébango Baolamba. Monsieur Toki Pembe. Le pan à mobout n'est pas clôturé, non? Mira Moulaï. Le pan ou néné. Ya Moulaï, Moulaï, Moulaï. Nabiso a routé ne bandel. Donna monaga mir na mokose. Yango era bato ba cité bazoba bato batangate bazana valeur na Zaïre bazana valeur na poto koleka yo kolanda maloba nangate vérifier na lobia tango kokende kin na tongo melati na lipa e utika pa bato katé na bino bato batanga ba servir yolipa. Soto komi era kolia, atoke stafe. Kolia fufute o bato batanga te bateki, ba memi. Lia fufu o basali, na baninga no basala ki na université. Basali ba plantation, ya manioc. Basali basaka fufu, électronique, ale yoli. Kotinda moutou na gambelate, na simba ziktate, na ba marché touté. Tinda na super marché mouninga na tanga, directeur a super marché wana, assis a pe université, gérant, pe ba ob engagé ba tanga bien, ba zona formation. Kolia e loko mokote, o biso to sali, ba maman na biso ba koko na biso. Bata cité, botangate, bokoli bisika pasi. Ah, kolo. Aïe. Bata boye babime la wapi. Bata boye bazaka bazairwa. Ah, era. D'après Benzo Kansara yo, na poto yo kam tokola bien. Hein? Ngaye. Gilles Saint-Thérèse. Ma belle maman, oh, chez Bissot. Et à Zoom, Gilles Saint-Thérèse. Mawe. Mawa. A Kansabe photo na première dame. Il y a pays, la République démocratique du Congo. Yo penze fale bo kanga ma photo. Olinga lo bananga soni. Bata théâtre kote misu ba kuna batanga te. Bakangisa na première dame ya kala, Mama Olive, hein? Olinga lo babongo. Bango, bazo servi. Ba comédien na biso ko bata théâtre kako solo ba. Oso le bien on a ça mouté manao. Attends, ça n'a qu'une vidéo avant yo loba. Sinaibi o yo loba. Bata théâtre ba comédien niwana. Na ba comédien. Bazo servi. Ke yo. Yo servaka na rien. Oso servi na rien. Yo. Na rien du tout. Po anio tika génération conscient ko loba. Pour mon équipe, on ne m'a pas inconscient. Badi Bossa Kine Kine. N'agala, on a autant de monde sur poste. Reste-moi. On a fait passer ma maison. On a passé ma maison à ma mort. Mais, bah, un vol rien n'est tué, bah, ça m'a dit. Tu vas appeler. Donc, milliers, oh, y'a comme un gribosso. Attends, ma propre camarade, il n'y a pas de colonne à ma mort. Batikala oza ba vo rien te. Vo rien eza yo. O servaga na rien. O servir na rien.
Sieur. Yo bongyo zala na marikom yo yo. Oh. Bata bo wape sa kanda mwa osaganake. Mi kolo na koma osepe ane bien. Ma zongi sedika makamongi kangai kroniki. Bokola kota pasi, batwa pasi, bwala kabongo. Botanga te. Na mbopali no Kevin. Yona Kevin, nana o servi. Yona Maria Tumba, nana o servi. Hilton ba inaugure na président de la République. Maria Tumba ye kuna invité anniversaire ne ba saleli ba bimi ma neke na mabo. De so ke kuna ba photo mo kuna ba. Kevin, as un homme d'affaires, faut passer respect. Aza patron Kevin Issa. A solorana bateau balikyo na mayele. Bazo ba bac plus 50 avec motion. Basili sa ba université na 18 ans. La kantsanga lo bananga na 18 ans mutasi sa université zate. Yo za capable. Na 18 ans, tu as assis à l'université Zali. Na poto, oui. Basso Tsarabana classe. Ok. Basso Tsarabana classe. Azana primaire. Secondaire à saleté, bah tiens, maman et l'humanité. T'as na TikTok, hein. Moi, na 9 ans. Na lobi 9 ans, 10 ans, 9 ans. Azo kien deje université. Eza na wana TikTok ya pe ya lukota te n'Etazini. Oya yota amuse po wana diploma mozo aki. Na 32 ans. Yesi klasa na wana retarte. Me yo bandera ki klasa te yo na pe maki. Na yo bandera ki mukolo te. Bato bazo bandera kotanga. Basina rambo. To bazo continue kotanga. Yo pe ma penzate o doublant de ba de chèque. So po mataki na asi la korp. Yo fo kopere kaka. Ay, na si se misyo bien na continue. Makamba ko lo beze bele. Batabwe pe. Angay. Bon, na mokuse. Maria Tumba Lekio. Mille fois. A Lekio pe na mayele. Mayele. Yo leke na ba diplôme wano zwa. Otanga na syllabis. Ezo servir pe kaka na quartier na bino. Yaka na wana poto tout an so servi. Yaka na ba diplôme na wana poto. Na tala so ezo servi. Gana chela ata certificat, ata breve. Moko kakawe yangai. Toke nyango bisiga monsu ina mta uservi. Epo nyango bimisulo le plipete. Nyango bimisulo le plisomote. Bandeko. Batu loko ba era oyoyo. Un jour so bo apesi bo voté na députation. Bo zala si ayeli 21 000. Et puis bo zala si akoma changu bo voté ngayi. Tana ba biso muto yebi pasi na bino. So na kritika ka bino. Bo comprendre ngona modèle mususu. Na sala ka bongo pona pia bino courage. Ngwaku. Eh? O pesa banani courage.
courageux ça na tchangu. So les ala qui tende bino bolia. Oh. Oh bata selemba ou makala. Ngerengeri. Malweka. Ba village na ba mboka kuna na ba fond du village. Bo votenga gouverneur. Ya kote na bino. La critique à Bino Carapo, batoyer ma côté pour les enseignants. Aoya Bongo, Aoya Bongo. Yangwa lia moussoune makilako. Le seul moubada qui est en dawa karine moukonza lia moussoune makila. Et ça n'a pas solo, quand vous êtes le coutin. Jour yo koma ke zaki pe jour karina reglaki. Espre yile ki yega fale so musuna makila. Atala nenge zala. O liapo de mola sani. Yango zoki mwa conscience a moke. Makila ngo pe sova yo. O kata mbala mo generation conscient. O komi mwa kamwa bien. Me mo li mwana tango ye la ka yo. Ay. Mwana mwasi mwusu wa zate, alese ya ima kila lisosu. Tamu sa okalimi. Misi jori pefalo lese ya tamu suni mwama kila ko. Ah. Antuka tantino zo bimane mikolo ya. Ede biso lese ya mwusu ya makila kalimi. Lese ya mwopenzo ata ebele. Ata sengilite. Tchano ka tomati mwike. Na presa tomati. Kwe tchamo anga ya. Bon bande qu'on a sous Gisawa, boutique à la malamo. Et ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la bataille à Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond, qui a posé la solution, je vais qui a mandat à Evos, les boss, il y a ni à rien d'âge. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso Jipekiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. Jipekiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss Jipekiama, wana na koza nsaote, donc na koko le katisana, na pesa mo boss Jipekiama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso, ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, na bakalinga ke lengi ya Komba, Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond, qui a posé la solution, je vais qui a mandat à Evos, les boss, il y a ni à rien d'âge. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso Jipekiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. Jipekiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss Jipekiama, wana na koza nsaote, donc na koko le katisana, na pesa mo boss Jipekiama, boss de boss. Bon te belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama.
Bonjour, Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.